Je parlais même avec le garde, il y a ces bâtiments wana. Bango toana bayebi comment est-ce que moi na moi suis na ma bolé elle vivait. Na katsanda kwana, Janvier n'avait même pas droit de se servir lui-même. Il mangeait s'il faut manger. Collier Janvier, et autres donc Janvier pour allier, il faut Karine Ayo Kanzala. Oh. Ben oui, là je te dis la vérité. Janvier pour Azuelo Collier, il faut Karine Ayo Kanzala. Alobane ke yo pe kende zwa ya kolia. Ozo comprendre. Et puis ba misunyeza calculer na zwa lipekate ko zwa lipekate. Pourquoi lors de leur introduction de ces sujets na bango ba fan avec les sopé communauté de nani soutien ma bolin. Yo vraiment fan dino na poto. Famille no ma baluki ba mbongo batinzo na poto. Ok, kofanda n'organisation soutien mabolin na yo tata mobimba tope maman mobimba soi-disant peke ozana bana ezali janvier tende mutazwa kiango. Là je le dis et je le confirme na meli même mbondo pour na Jean parce que je lui connais très bien. Vous comprendre? Je lui connais très bien. Quel intérêt baisse la team moi te ozana est-ce que héritier tanabi hasard artiste et musicien hasard entouré avec les artistes et musiciens baisse nini oyoyo héritier watanabi arozala nango intérêt na nzoto ya Karine baisse nini héritier watanabi arozala nango na besoin tant mususu epa nanga to epa ya Janvier un intérêt moko te sur René Abiri un intérêt moko te sur Karine c'est-à-dire non. Nga René Biri, batutu baebi nga très bien. Je suis un garçon qui est honnête. Nakoki jamais kozala utiliser to exploiter likolo ya mbongo mobe ya mukie pour nako cacher vérité na loba mensonge. Non, je ne peux pas faire ça. Karine eloko bomisie eloko kabole na batu, elle est trop pressée dans la vie. Vous comprenez? Elle est trop pressée. Elle veut se voir, elle veut se faire. Mais en cherchant tout gagner, on risque de tout perdre dans la vie. Toutefois, cela ne va pas aussi m'affaiblir. Que elembisanga soit et ça la que non a kendara sur répétition que soit et ça la que na lobé la rali sous ce non, je parle maman nangai. Je ne peux jamais passer à la télé pour na l'exabaton nanga inutilement pour parler na maramba Karine. Je ne peux jamais, je n'ai rien à me justifier là-dessus. Sur le site, c'est 001. Donc, tu as un number 1, il y a 001. Là, de télé, sur le Libiso Marambia. Victoria Télévision, Victoria TV, et il y a mon papa Siga, il y a maman, donc, total la Victoria TV, Nandenga Ilusa, Nandenga Makambu, pour tous les news à l'élo. À Elbiso, Victoria TV. Donc, à l'outa continue, Victoria Certa, Amen. Tous ensemble, quoi. Total, Victoria TV, il y a bien aussi d'habiller la confirmer. Nana Roboya. Donc, ils sont tous abonnés massivement. Dans une idéologie européenne, pour Bolanda, faire Yamboka, il y a par-ci par-là. Donc, number 1, tous ensemble. C'est d'habiller la Victoria Certa, Amen. Merci de nous compter parmi tant d'autres, chers téléspectateurs, amis internautes. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Eh bien, je suis là, j'ai Mima Ibé, les gros bébés de la presse congolaise, donc vraiment en direct de votre chaîne que vous aimez bien, Congo Victoria Télévision, et c'est l'émission Micro Libre avec moi. Voilà, je suis là la femme du patron. Alors, analyse na sala ki lobby ba tebele ba lobby ba tebele ba mekepe ko benga ngai par rapport à le makambo ba janvier makambo Karine. Alors je voulais à ce que ne ba ko yamba nanu Abiri, le Macron de la presse congolaise, les boss, il y a Trace News 243. Et là, il y a Trace News. Un travailleur, il y a Trace News. RDC News. RDC News, Trace RDC News. D'abord, merci à Miller Ouazes ma caméra. Et merci beaucoup à boss Nanga, JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, Babi Boss Adam Moko. Et aussi, merci à l'homme au cœur sensible, Georges Luboma depuis Dallas. Et aussi, merci beaucoup
bozaka belé ado senga maître sengi kingasani toujours na kati ba Suisse wana na moni Hakim Pemba la main électrique na kati ya Belgique. Voilà, nazali na les Macron de la presse à Biri. Boni. Voilà, Kitoko, Jemima, gros bébé de la presse, la femme du patron, et René Abiripe, donc Mobali à moto. Donc voilà, donc Babi Mikolo Totan Alisou Kombote. Donc pour comme Bajalou, comme moi belé quoi. Voilà. Mère. C'est normal, mère. On se rêve ça monde. Monde entier d'abord évidemment. Donc attends, tangi kombo na été, bato belé va comprendre déjà. Donc on a pesi bambo théâtre na Cornel ya Douci Givenchy ya Tembe, Philo Balakisa triphasé, la femme du patron. Veut dire qu'il y a autre sombre voiture et outil Italie, donc Italie Paris. Donc chandelle battante ou maman paradis. Donc bah outil Italie, ce qu'on a à Paris. Donc nabo c'était Philo Balakisa triphasé, mère double na katsa Paris pour bolingwa rena biri na ba maman. Il y a Paris, il y a Belgique, il y a bien précisé, ba maman, oti, ils ont mal. Il ne peut pas jouer sur le linga ba maman. To linga balani. Il nous a appelé na ba maman. Que c'était ba na ba maman. Bolingo. Love. Oh, que bolingo nzamba ebisa biso to lingana. Aimez-vous les uns et les autres. Rena biri na ba maman. Vous avez compris Paola Schengen kilo à Londres. Motema mon vieux Floris Saombo. Baza tellement belé loge mouya depuis Coventry Rena Birazali avec Jemima mais na habité vraiment na surpris na ba mambu nyonso sali une introduction na yo mais toutefois je suis là mieux placé pour nous répondre quand même na ba question o ayo ba lobi faut respecter presse ce qui presse bengio c'est que est considéré au premièrement voilà donc au sel anka acte moro boye o ezala rapina je jure de dire la vérité otomoka liboko poto le baki le baka bosolo. Je jure de dire la vérité dans ma vie et non de mentir. Je jure devant la Constitution de la République comme étant le Fachi, le président de la République du Congo, de l'Internet, René Abiri. Merci. Voilà donc on a ça déjà bon ça veut dire nyons to tuna awa le baka bebo solo. Voilà ce qu'on a bengio mingi yoza master ya janvier bozala bo umela na kata équipe nationale bino na bino boyebani vraiment à part tout ce que badeli tout ce qui a des bêtises mais au fond bozala to boyebani d'abord on développe l'intimité quoi voilà maintenant ngai nazoki appelle bato poto babenga abena nga pena tanga nga kombo maman Judith abenga ngai moko ya master ya Karine Mokonzi abenga baza kuna les soutiens à Karine Mokodo basala groupe na bango ya ba monde entier ba soutenir Karine apesi nga information moko apina nga Jemima omoni ba chaînette o ezaki na kata ndako wana mutu ayiba ba chaînette wana eza janvier Mokonzi sikoyo nga tanga bisanga ba info wana nga na zupi ba information na ndenge na nga il paraîtrait que le jour bana ça la valise wana pona ba memela Karine bana ça lango janvier na Tanya Mokonzi mais pourquoi kombo ya tane zo bimate ebimi que janvier de mutu ayiba ki ba chaînette parce que tane donné que yo za la master ya na bende ba bon mais to bomba na monde internet jamais naebi janvier très bien je le connais très bien. En dehors de ma tout au salaka, toi la rapé na vie auto vivaka, toi na ba famille, tu réfléchissaka ainsi de suite. Et alors, depuis naïba janvier na tika loyo kain na lisolo oyibate. Janvier afanda na Christelle Kabea fille o azalana ba bien ebelé koleka Karine Mokonzi. Christelle Kabea o banda procédure ya poto tongo wana Karine a raisonné akomata kimbaseke. Oso comprendre. Donc atika lo sala acte wana te. Et alors eloko nini yango vraiment ya grave parce que janvier premièrement na famille na ba ono ba souffrate hein. Comment na janvier te ndengo zo monega bo sala vidéo nini bete. Na famille na ba ono ba souffrate abota mino na famille moko ya bien famille o abatu bazana no éduquer. Premièrement na mutu oyo apesi information wana aza utopie. Oso comprend aza mal à la tête. Aza fan aveugle donc aux ala na confiance te ya ba propos ya batu moko boye so pe clique mo be basangana pour un individu mbeya
pour na kopesa yo ba parole moko be or ba makamso ko loba na TV j'ai ma gros bébé nga na yebi oza la femme du patron na yebi yo mobali no se respecta okoloba pe makamso be na télé et qui peut diminuer la personnalité na yo. Qu'est-ce qui prouve que ce qu'on t'a dit c'est vrai? Aux Olanda, vraie réalité, il y a Maramboueleka qui na chambre, nga Renabiri, je suis là. Aux Olanda, je parlais même avec le garde, il y a ces bâtiments wana. Bango toi na bayebi comment est-ce que moi na moi suis na ma bolé elle vivait. Na katsanda kwana, janvier n'avait même pas droit de se servir lui-même. Il mangeait s'il faut manger. Collier janvier, et autres donc janvier pour aller il faut Karine Ayo Kanzala. Oh. Ben oui, là je te dis la vérité. Janvier pour Azuelo Collier il faut Karine Ayo Kanzala. Alobane ke yo pe kende zwa ya kolia. Ozo comprendre. Et puis ba misunyeza calculer na zwa li pekate ko zwa li pekate. Ozo comprendre. Tala déjà mutu déjà à vivre dans babilo kwa bongo. Et alors pour dire quoi? Janvier va sali valise. Au moins soki ya solo et que bazo loba marambu ndetiko ya bijou. Alors pourquoi lors de leur introduction de ces sujets na bango ba fan avec les sopé communauté de nani soutien ma bolin. Yo vraiment fan du noma na poto. Famille noma ba luki ba mbongo ba tinzo na poto. Ok ko fanda n'organisation soutien ma bolin na yo tata mobimba topé maman mobimba soit disant pe que ozana bana. Pour soutenir mutema bete pas soutenir ko ba fan yoka tenga Renabiri nazana nana ba fan nanga les amis dans les fidèles de Renabiri. Nana les fidèles de Renabiri. Ozo comprendre bango soutien na bango envers nezani. Eza ba conseil ezali ko pesa Renabiri ba stratégie nini pour être Renabiri azala mutu ya valeur po na bango. Ba olobele la Renabiri tamsu na quartier mo na poto. Mutu pa ebi que notre Renabiri c'est un garçon qui réfléchit très bien. Et alors pourquoi bango moko babandaki na nute ko étouffer likambu ya kombo nga Renabiri je suis victime na makambo ya. Ils ont cherché quelqu'un pour interpréter ma voix. Mais ce qu'on l'a dit, on comprend que c'est pas ma voix, même son introduction, c'est pas moi. Parce que je ne peux jamais faire ça. Là, je l'ai dit que non, tout à l'heure, on le toujours vérité. Yé Karine, Asangani, Kakana Batunaïwana, pour m'étriquer. Or, Babosani, que la loi de la nature existe. Maman, balana poto déjà benganga yo. Guilin, okomi na Congo ndengenin. Et puis, on s'en a mission YouTube, on habite, ma maison Guilin, Teza, Renabirabi, oh. Papa Limbisanga okokana na mwana na nga na États-Unis na koloba na belateli na yo ndenge moka na mwana na nga osoka ba ndeti mutu abongo bat ba koloba ndeti admettons que mutu abongo asala film pornographique ba koloba que note wana ale Renabiri oso comprendre donc premièrement eloko ba sala yangwana et alors valise wana c'est que mutu azoki kozani ndeko Karine parce que yende kwa Karine na Karine ba yoka na raté ba solo la raté. Même dans les jours J, oh yé Karine azo kende pour azwa avion. Tout na yé Karine si elle a été accompagnée par qui? Tout na yé so qui même attende ko na yé moko ya famille a accompagner kai. Azala kité. Muto accompagner kai azala raté. Janvier nda accompagner kai parce que ayebe ke azo raté. Donc si o kangisa ba biloko na tout o kende dossier ya so pe quoi là. Or, wana sobe quoi là, donc Eza est l'autre côté. Donc, elle était partie avec Mamakambunaya, qui n'a pas Makambunaï presque tout. S'il y a eu un vol, na bijou, tant que na TV, to na ba divan. Kounini ba monter, na eloko eza na valeur. Donc, c'est que à condamner des petites sœurs na voleurs. Il y a tangi été na kata komone ba bon ba tanga kombo na été. Janvier na ndenga na yebelele, il ne peut jamais faire ça. Donc soit ezali ndeko naye. Ndeko naye muta ayibi nini babilo kwana. Voilà ce que tant makamto do lekana mais pourquoi est-ce que kombo ya héritier et kota kona makambo parce que tant makamto dans eza janvier mutazui. Maintenant comment est-ce que kombo ya héritier koti? Bango balobi janvier. Mais héritier koti. Non. Yoka, on doit bien préciser les choses. Ezali janvier tende mutazwa kiango. Là je l'ai dit et je le confirme. Na meli même mbondo pour na janvier parce que je lui connais très bien. Vous comprenez? Je lui connais très bien. Et alors bangonde bazui kombo ya mutu bakotisi na kati. Ozolanda parce que tolobara l'histoire reste l'histoire. On ne change pas l'histoire.
likambo soki esalemaka boye admettons que non allé na besoin ya eloko moko boye ekomema nanga eya na maboko na yo et que anomalie moko boye ekoti, penses-tu que ton nom ne sera pas cité? Cela sera cité, mais faut yeba ke ekozala cité na manière nini, ozo comprendre ce que ekozala cité mais tala pe valeur to pe grandeur ya mutu yango oyo ozolinga o interpréter kombo na ye dans le mauvais sens. Et simbate omoninga nde na lobby pour te faire comprendre que je respecte bien la personne et na olinga te na tsa kombo na ye na katsa ba bêtise. Voilà, pour lui protéger, là je ne peux pas dire son nom. Voilà. Maintenant, pourquoi comment est-ce que tu as un combo de papouche avec le côté de Makambo qui a chaîné? Est-ce que quel intérêt baisse la team est-ce que héritier est un artiste et musicien? Aza entouré avec les artistes et musiciens. Baisse nini oyoyo héritier watanabi arozala nango intérêt na nzoto ya Karine. Baisse nini héritier watanabi arozala nango na besoin tant mususu epananga to epa ya janvier. Un intérêt mogoté sur René Abiri, un intérêt mogoté sur Karine, c'est-à-dire qu'ils s'emballent de Queen. Tu vois un peu? Donc ils s'emballent de Queen. Alors là, makambouna ye, alors là, ba musicien parce que mi ange mi demo kala mingité. Et là que ça l'héritier watana be pas ça que non tant mususu amoni ba fan na ye bazo réclamer que non te mi ange mi demo zo umela, il va se précipiter parce qu'il n'a ko satisfaire public na ye. Vous comprenez? Et là, on dit que ça n'est pas si en. Mais s'il y a un Karine qui se dit, qui se prononce de bêtises à la télé. Tu as le bélo, monte pour la papouche. Banana Kamoto, le Karine a le bélo. Karine a bon à taper ma vidéo. Alors, on va répliquer. Et il y a solo, papouche, m'taïba qui a le bélo côté jusqu'à là. Parce que silence n'est pas ton bas, biri, bah au foot, bon, pour ça, non, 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 non. Ngarena biri. Batutu baebinga très bien. Je suis un garçon qui est honnête. Nakoki jamais kozala utiliser to exploiter likolo ya mbongo mobe ya mukie pour nous cacher vérité na loba mensonge. Non, je ne peux pas faire ça. Ben oui hein. Même batu babi que Karina ni Myriam Mokonzi na maman za na Belgique, bangonde ba na tante na ma fifi, bangonde ba na yo na janvier ba mbongo pour finga Karine. Non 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 non, premièrement faut anon na respect ya basi ya bato mabala. Mais comme on tangi comme melope ba problème donc na tangi on be magie bon la bi ku magie ton bon on ne ba personne ba kombo on otanga voilà donc voilà donc moni maman Fifi Lukala na maman na biso Myriam bazali basi ya batu bazali basi moko photo pesa bango vraiment respect basali ya mingi pona mwana mwasi wana Karine et alors ceux qui Karine lelo la kisi batu ingratitude yebisanga ekolongola ya Myriam nini ekobakisela bango nini ya Myriam rozala na intérêt nini pas Karine intérêt zali parce que Karim ta foule na internet ayeba na raté to kende pas tozonge pai kosunga mutu na mokili vraiment za mabe bazuyo babokoliyo bapuye yo pa ozwi pe avie bu okomi mutazuyo azolesa yo na katanda kuna ye to réfléchir elo oyo Bozolo bakeno ya Myriam Azamabe, to maman Fifi Azamabe. Est-ce que vous savez combien de fois cette dame-là a un amour sur Karine? Te yoka, na oye bisongo même jusqu'à présent là. Bako sala Karine mabete. Bota la premièrement bolingo oyo bazalaka nango tant sans verrier. Ngana yambio na ndaku nanga. Soki lelo likambo salemi. Il y a eu un problème. Est-ce que batu barotala ta mususu makambo nga na salio batu barotala ngote batu barotala ka ke note oh mais yo zala non na maîtrise po mutu oyo ayambi yo na nunda kuna ye webi na poto kozwa na nu mutu kola liseno na katsa ndaku na yo eza facilité mama na ngai combien de batu ba na poto wana baola la libanda tomona ngona ba vidéo ba congolais baola la libanda wana na poto mais ozui chance wana yake mutu azio a supporter pendant un mois Karine ayebi nde ba futaka loyer na poto ayebi nde ba futaka régie des eaux ayebi nde ba futaka SNEL ayebi yango te ozolanda mutu azio en charge a bokolio peu importe mabe na ye il faut toujours olakisa ye humilité
kolakisa mutu kozala humble eza kozala zoba te. Kozala humble eli koloba te ke no mutu wana komi yanke so pendeni te. La Bible le dit bien que l'humilité précède la gloire. Oso comprendre. Et puis moi si na vie à réalité boye. Il faut kozala humble. Oso comprendre maman nanga. Kozala na cœur moko ezali douce, rempli de joie et non d'amertume. Oso comprendre Karine eloko bomisie eloko kabole na batu, elle est trop pressée dans la vie. Oso comprendre, elle est trop pressée. Elle veut se voir, elle veut se faire. Mais en cherchant tout gagner, on risque de tout perdre dans la vie. Oso comprendre. Maman kozwa ezalaka na ba procédure nini o mutu il faut atamer pour réussir na vie. Ozo landa soza motema duku duku. Ozo welela oli komona mbongo leko bwena misu te. Admettons aujourd'hui là moi Rena Biri, je suis à Belgique. Ozo comprendre. Avec madame Nanga Lydia Kapajika. Ah, comme bimi bon yoka. Admettons na Belgique. Nga na ebi ba venir Belgique te. Non kita na aéroport yem to diriger nga. Ah Rena Biri po ba oncle nanga baza. Na ko benga pe aoya po uzwanga. Roma ba mama nanga pe baza na obenga pe ya Miriam. Te mama Fifi Lukala. Oh boya te. Faut benga ba po bango ba soutenir no mikolo. Te yoka. Aoya kozwanga sans aucun intérêt kala wana. Ya Miriam azui Karina longo ba longo li Karina kina tindinga kekuna tindinga yambiye. Atikala kozana na ida mabete likolo ya Karina. Alongo li Karina kindo seke bango ndemba bengisa Karina poto. Ba Miriam ba bengisa Karina poto. Mais kokende ya Karina poto. Biso tutu ebi c'est le boss to Torina tembele big boss. Ozo comprendre. Mais ezape na batu pe oyo pe ba apuyaki, ozo mba bataki ba mikie te ba apuyaki. Ozo comprendre po eleka pe malamu ba faciliter kande ba lisapi moko esokola ke longete. Ozo comprendre. Intérêt nini o vraiment mimi ozana ngo ya keno azui Karina loba longo le na ba ye na wana afanda na yini neboy. Kala na azalaka na ida ya kobengana to peninte ayo sala ngo kana minutes o abiri batu balobi ke no banda voice no voix no ebimaki na ba voice oyo loba ke no ba yabaki na ko triquer yo basali ba montage banda kama mtu esali maana OK susu na la team te pourquoi te na la team wata wana ezali pale nanga la team wata wana vraiment ezali ma résidence nanga Rena Biri. Batutu baebi déjà que Rena Biri petit frère héritier Watanabe Ezer Obambate na mamani donc héritier Watanabe ko expliquer yo donc oso comprendre ko expliquer na yo bande expliquer ba mo posa te Rena Biri donc maman na ngai maman aboti ngai azali petite sœur Yaya Bitu oso comprendre ve nanga Pongo Pontiac ayebi donc iso mobali baebi ba Christian ozo ba maman nanga lolot mulishi webi ke Rena Biri je suis le petit frère propre d'héritier Watanabe et na ndenge ba trika kinga na voice wana ezangate oui batutu bayebi yango voir même na batoko balinga ngate bayebi ke voir ne savoir Rena Biri te ba Olivier Radangola bayebi ke ne za Rena Biri te ozo comprendre mais toutefois cela ne va pas aussi m'affaiblir. Que elembisanga soit esala ke non akendara sur répétition que soit esala ke na lobele la rali sur le baraté on dit on la lisian. Non, je parle maman nangai. Je ne peux jamais passer à la télé pour na l'exabaton nanga inutilement pour parler na marambo Karine. Je ne peux jamais, je n'ai rien à me justifier là-dessus. Je ne peux aussi jamais me mettre à la télé pour se justifier le cola voice moroboui. On a yebi keza yangate. Je ne peux jamais par rapport à ma qualité dans ces pays. Oso comprendre. Quelle qualité à vivre. Et bon oso kamani, je suis une autorité. Hein? Oh. Yani nyango autorité yani. Mais je suis une autorité dans ces pays. Aux autres autorités na kati mboka oh nazo investir na ba marambo belé zali ba momso zali toko lobate on investir na mafinga te non batebele ba Rena Biri je suis une autorité dans ces pays je peux passer à la télé pour parler que de héritier Watanabe faire la promotion de mi ange mi démon et non de prendre mon temps pour parler sur ma bolé maman mbeya ça n'a pas de sens wana za ko kitisanga Rena Biri na fandi beno lobele la un certain Karine. Muto asala muto afula muto asala ko yeba. Non ko sala nga muta sala nga héritier Watanabe.
mutasala lelo ke a valoriser via Renabi ayebani mona Renabi il faut la vérité yoka, o jira kiawa Oui. yo oyebana ki tambala se ko bilamba lokola batyo ba beauté pe bima lokola mame mili nde place o sala ki oyebana ka sous makasi. Non, Renabi, j'étais déjà reconnu depuis longtemps. Ngamna na ken pia na internet. Hey. Ben oui, bongo zoka mwani. Nzambe. Ngamna na ken pia na internet. Na fongoli fimbu na fimbu a montanga coup d'état na tikaye. Ya maramba bonzambe, nzambe moko ayebi eloko nini osala na ye. Ozolanda. Donc ce que je te dis est vrai. Renabi ken non luko pona loko abira lobi fonga na luka ken. Donc ken ye moko ken pia na yebi abenga nga kutu molakisi. Abenga nga maître molakisi dans le maître dans na format ye poche ken pia na la câbleur abado linga basinga so monsieur Sili kuna na directive. Ozo comprendre bala yitambo baby makambu na oloba. Voilà. Est-ce que Tantine Stéphine de nani? Ouais, Tantine Stéphie donc fille mongo boé. Donc aza un peu moins genre aza moins bien té ba otaki okangé dernièrement. Donc bakanga qui est pour été aye leçon. Ozo comprendre ezala ki première leçon ceux qui au sakani lisusu au déborde mais quand on Tantine Stéphie mais quand on déborder sous na langage ko finga déjà moi si ya mutu webi keza déjà mabe Moi si na yo. oh ngaso moi si nanga il fera 5 ans en prison. Ah il fera de ce que Tantine nga dane moi mobile pour le il fera. Zela yoka omoni nga mwana na lekechu Aïe combien. yoka soki ameki kofinga mwasi nanga il fera 5 ans na prison na chema na munote de mon mandat ma fachi nande ba otcha ba so de mouton nande ba otcha ba borone le kalikulo zo kima ba ni tout ça a mona ngote il sera interné cas grave parce que il faut qu'on respecte mwasi ya mutu oso comprendre faut que mwasi ya mutu aza mwasi ya mutu mwasi ba futele limbongo lokwa ndeti boy naza na fierté jazz ye wana mobile ya longoli esoni oso comprendre ye wana lelo ana ozo loba jazz a mobile siko mbola longole soni abali nanga yoka mama omona bino tu ba fille internet so eza na fille oyo se respectaka wa sala ka boulot na kitoko lokola jazz azate jazz azalaka infidèle te mobile nini ngwa linga omoni jazz depuis banda musala internet kalo yebe na mobile te tala mbala ma bolingo la patience paye mama tala bisika zali bolingo komi goût jazz amoni tout refait azo kamo lo roi moni poto inga babisiete azo luka mona basinga kura likolo mazo mona ngopete ozo comprendre donc jazz ndenga zawana topesa e tant topesa e chance bible lobi na bisoni nanda kunanga basi bikomba bakozala te ozo comprendre donc jazz ndenga zawana azala ke combattre. Comment bino bozo sala ba complot ba calcul mabe que jazz a les combats botate mais non jazz a productif jazz a botaka jazz a mobile siko bota nde azazemi c'est que ngano tolo ba jazz morote pour aibi mutakene poto da jazz kavulu siko yolo ba jazz o wapi ngano tolo ba jazz morote mama siko ba jazz o wapi pour aibi mutakene poto jazz kavulu ngana aibi jazz o ngano lobelela wa mwasi asambe wa okoko bota okoko pesa naissance et puis abalolaka ozo banga muna sulela mobali na lobi te non jazz vraiment depuis ay ana poto donc a satisfaire nga ozo mbeto ekomi elengi ozo prendre loboko ekomi coussin he nganzambe jazz mo boluka l'internet omoni jazz yeli fa bota mbala liboso fo jazz bota bazala ta misatu mapasa na misatu na mbala moko po ninga zawana mbonga mwana liboso afuti ba ofutela ba journaliste ya mwana mibale asombele tata mosi na bango lupango na Goma ya mususu wana bombi ye moko ozo comprendre akobota kala mingi te to mona ngwa ngana kozala montela muninga bali sepela mama wala kande jalouse na ye nga yebi jeza mo mobile siko babali ndeni elekela nga mambo sala internet tala wala ba jalouse na ye nitinga za jalouse nga mobile ndeni nga mwasi mobile za jalouse neko toloba mutu moko te donc muninga bali sepela muninga voyager sepela mutema lukunya na mutu to komona ba ken pia na bakomo salela jazz ba video ko finga jazz jazz ngo ye wana kavu ngana toloba jazz moko te ngana bango ba bi jazz bango ba finga yepo bi jazz ozolobela ngape na bi jazz nga na olobela siko bango siko ba finga siko jazz na intérêt ni pour jazz ba finga ba na intérêt te jazz ko finga bango te tala ser nanga jazz asambela kalinga prière
Jamais komone na télé à téléma afinga mutu. Jamais. Pour na ye na romela mbondo. Ozo comprendre. Aleki ken piana na kitoko ken piana taba oboni jazz ataba katie nzoto mbabatiki ka loboko telemi bwe ne longia ken piana. Tendresse eza na loboko. Eleki nzoto mbimba ken piana. A téléma te. Comme balanga bengsi ba wi akoko mwa mundele ya solo. Te jazz yendenga zana mutabengi se faza la boxer. Omoni mobali ya boxer. Ah. Ozo comprendre. D'abord, tu as eu la conversation avec Jazz dans mon bal. Bébé. Chérie. Oui, ça va. Il y aura ce que mon bal. Baby, le lobby dans la combat. Non, mato le logo. Il y aura ce que tanti nangai. Ah, il y a le rôle kenaring. Faut betara à 18. Ah, ok. Voilà la conversation avec mon bal. Mon bal est boxer. Voilà donc Dani Mouyenge, l'homme du milieu, na kataba France, wana balobi ya Dadi Mabibi, mokonda double commune PK na kataba France. Encore une fois, l'homme au cœur sensible, Georges Luboma depuis Dallas. Ah non, le lot danger Mikolo. Ce que babi équipe nationale kuna Jaël Chassal ba vidéo à lobby, elle ne fait plus partie de l'équipe wana a pandi équipe nationale et en plus à lobby a ko finga sou mutu na TVT pour na mutu makamtu bebaki mabeo ikasala ausala ngo souté. Est-ce que Jazz nani Jaël a ko pandi pour l'équipe nationale? Bon, premièrement, ko pandi équipe nationale et dépendre na Rena Bir. Premièrement. Yé maréchal na bino na Congo. Donc, il y a le Rwanda qui est le président de la République du Congo. Kabila Kouta qui est Tiki. Bongo yo. Kabila Koutou, soldat. C'est-à-dire que Batou Bakoleka, mais les institutions restent. Vous comprenez? Dans le sens où par là, j'aimerais dire quoi? Ce que j'ai le choc, aux conscience aujourd'hui là, na félicité. Comme ça, allez bien. Jaël, elle n'a jamais eu de problème avec les gens sur Internet. Faut réfléchir bien. Si aujourd'hui là, Jaël, elle a eu de problème, c'est parce que abandé ko défendre Moutou Oya abandé ko benga son meilleur ami. Sa meilleure amie. Vous comprenez, on a le baranda anglais trop na arabe, si on a ça l'erreur na français, faut vous comprendre. Donc faut vous comprendre, si on a ça na le anglais na arabe moi trop. Donc vous comprenez. Donc abandé ko défendre camarade na ye Oya monaki. Vous comprenez. Mais tala sikoyo combien de rancune Oyo Jaël a koti? Combien de bouzoba Oyo Jaël a koti pour aujourd'hui là? Tala yo mabolin. Ko sarana ngati. Alo ba pe na TV bo bloquer ngana bloquer yo. Omaka les jours yende poto. Na bloquer yo doyo lokwa mobutu mo matama. Mboko nani colonel so président voyager général a tie président ba yo kozonga lisute. Ozo comprendre. Donc quand nega zo mataka na avion. Ngambala mo na bloquer mbala mo na téléphone. Nga vraiment quel intérêt nga nozana na vie et puis na regretter na vie na ngande na yeba mutu lokwa mabolin. Chance na kumisa nzambe na bima na été. Chance. Comme nous olwe boye palinga bima no ndedi. Yo kulo ya ko mo la bitinda. Yoka. Na ngana lobelo mo be mais te loba be. Te. Loba. Te. Ba bino na bilo ko ndeko lingana ka entre bino na bilo bozo lingana okuna lingana zo lingana. Elle a été la première jalouse. De toi. Yanga. Hein? C'est beau gars. Te obe bote sili. Et si là de. Oh tala. Na tenda. Ozaki sundo zala ka. Tenda. Tenda wanda. Aïe. Chandelle battante. Non. Non, en fait, le problème c'est quoi? Naza na ba chantier, non landeli la ba maramba ba chantier, tu sais biso par rapport à Kin. Et puis moi golandeli ba maçon mo ibenga 4 sacs à ciment na kangi sac qui prison na semaine ozoya. Donc je suis un peu ba charge, moi belé, bana bazotanga ba classe, tu vois donc kuna pe ba journaliste. Côté kuna pe sous ba journaliste o landeli là, vous comprendre donc ba charge wana. Donc tant vraiment yo 4 ça vraiment sous que exacto que ne banko bimisambongo ya nango koto, tu vois, ça donne un peu mal à la tête quoi. Voilà. Donc qui na équipe nationale qui jalouse. Voilà. Idée na bango ya la Guinée. Ba garçon bazawana bazala lokwa ba poupée sexuelle pour na bango. Oso comprendre.
so yo moko tala René Abir soka non na telemi be yo moko otala da image il y a plaquage vous comprenez oh bosaka na betolo moto yo moko mona make mutu ye moko zo défendre tolo mona ye au sac mutai au défendre tolo mona nga par rapport à quoi par rapport à publication te tala toala na match mo be na limité to ando beta donc na organiser ki match to beta contre ba Rwandais na terrain mo be la wana na bima kaka boye na lata siko gondo ya misiki ya Cristiano na telemi ka boye ka na terrain no bouger ka lokola l'arbitre carton rouge Poigny. Pour Saleni. Ah. Poigny. Voilà. Tout solo la maramba bien Jérémy Lema Azalia Waliolele Chamala na aspirine voilà. Jérémy Lema l'intelo encore il sera dans Ninsaka Mutu. Voilà. Sera à ce le côté. Voilà. Quand ataka le bord à le monter votre comme vraiment ko chiter maintenant pendant c'est la 2 ans oyo ya bino ça bossa les locaux même butu mutu koti c'est que bon fêter la notion on te mutu ça na ndenge na équipe nationale et Panzana na sili samaramba bando le ba propos à Jaël. Jaël elle s'est fait aussi donner et si aujourd'hui là je peux être contre décision ou à lobby à Keno na bomi équipe nationale toi Panzité et Panzana déjà depuis kala wana yete mta Panzan parce que na sens réel il y a ko Panza boy tant leader à qui leader Karine elle n'a jamais été leader omoni ndezana ndako ata batongi ndako boy ndeti nde batongi ndako ba munene vous comprendre ata batie chambre ya lix likolo ya cas grave mais beto esimbi yango na est-ce que boye biango c'était moi René Abir le cardinal ngam na simba ki force na bango nyonso tu boy na maboko nanga tango nga na longwe yikutu te banda ko menoncer nga ba komi ko luka ko buka c'est comme si présence n'avait comme ko gêner quoi tu vois comme je me suis fait retirer déséquilibre mbalamoko ekoti oya bimi na ndenge no abimi na ndenge no abimi na ndenge nae et alors Jaël ce qui kenon le la suite décision je comprends quoi elle s'est fait retirer contre cette hypocrisie ya Karine na Elekechu Lekechu songi ya mak oyebi ba pede balaka ba songi ya makasi ba pede ba songi be panza makita so lelo to tomber na ba merde o eza pona nani voilà donc bon bo excusez ngate hein soki oyokelele ngo comprendre na marque na yo zwango ka na marque na soki moteme kokite oko porter plainte ngana yaka la police te j'ai de maître avocat et puis soki olina prosna kende yo porter nga plainte mais so lina compliqué plus dire donna OPJ wana un problème sérieux parce que je maîtrise très bien la constitution je sais comment me défendre donna yemoro OPJ wana ofanda be pa banda otala sope nini bwe alors comprendre que il n'a pas la compétence même d'être appelé un OPJ dans ces pays. Voilà. Merci beaucoup René. Donc, tu as compris, tu as parlé avec un héros. Et quel héros? Héros national ou quel héros là? Je suis le président de la République démocratique du Congo de l'Internet. Ok. Donc René Abir. René Abir. Voilà. Les Fachi de la presse. Les Fachi de la presse. Voilà. Donc le président de la République démocratique du Congo de l'Internet. Je donne cette mot d'ordre. À partir d'aujourd'hui, musique et zongi na poto. Je le dis et je le répète, musique et zongi na poto. Là, tu t'adresses à Bokechu. Je ne m'adresse pas à Bokechu, mais je m'adresse à toute la communauté congolaise. Que ce soit des Congo-Brazzaville, que ce soit de l'Europe, ou de Wapi. Vous comprenez? Je le dis et je le respecte. Na lobby bien musique et zongi na poto. Muto ya loba kaka boina. Donc c'est par la parole qu'on avait eu la décision de mettre fin à concert na poto. C'est toujours par la parole que René Abir revient pour dire. Parce que j'ai vite compris que problème y a ba combattant et ça sous problème y a maramba ba régime longwate. Parce que muto bango balé na besoin kende c'était déjà kei.
Oso comprendre atikelele bino bokonzi yango. Oso comprendre. Mais ce que problème na bino nini na ba artiste musicien. Oso comprendre. Lokola et comme bongo, j'ai vite compris que non, ba frère na biso ba combattant bazana ba makambo o bazali ko reprocher nango ba artiste musicien. Et alors ceux qui ont un problème na eux individuellement avec Wera ou Kofi ou Fali ou qui kende traité yango na Fali, ce n'est pas généraliser toute la République. Toi tu es qui dans ces pays pour généraliser ou soit pour mettre fin à la musique qui n'a poto. Vous n'avez pas l'amour de ces pays. Ceux qui bino moko kuna na poto bolinga nité bolingo kolinga Congo ndeko zalo na katsa mutema. Combien de tes frères congolais qui sont là en Europe qui sont en train de souffrir? Bokechu toi tu te tala bokechu kebara na yo hein. Yo zo ngambandaka te. Hein? Depuis que nda poto vivite mbongo mbongo te santé santé te libu mwezo santé cardiaque. Et puis des on a vient nanga mo balinga ki invité nani bokechu na fête na ye abangi et puis vérité ça que bokechu po ya malade ndeke lokwa to komi nelanga bo komi problème kuna ba bengo so saison de Nino yo mi problème même c'est que no bokechu ko ya malade ndeke donc rendez-vous na toilette pamba pamba bokechu. Vous comprendre? Voilà, merci beaucoup Rena Biri. Un dernier mot par rapport à cette émission parce que nous chutons déjà. Voilà. Dernier mot na roloba ke non na batuto balingaka la musique. Voilà, non. Maramba musique na ngana lobeli langwa mais où ils allaient mission mon to solo no ba marambo mususu, je ne peux pas mélanger les choses parce que na France 24 na leka ki hier na 1h du matin bat balanda ki bat sepele makasi na interview on a salaki avec madame Josaphat Kouti o apitu solo la ki masolo le kana ki na France na obi wapi na France 24 et le kana na TV ba ana kim oh na mona te batala ki yo voilà na TVT te batala ki yo tu avais dit quoi alors? Voilà problème à télécommande, problème. Non, tu avais dit quoi? Comprendre. Tu avais dit quoi la France 24 le Bénin? Ah. Mais je t'ai allé parler pour la cause de la République démocratique du Congo. Bazo tout nanga ba question par rapport à ma validation au économie parce que économie dangereux ba ko valider le président de la République. Vous comprendre voilà pourquoi je dois me présenter à la télé. Vous comprendre je dois défendre mon président. Vous comprendre il doit travailler à l'aise dans ce pays. Vous comprendre ceux qui te relinga to ke na vérité des urnes. Vérité des urnes déjà eyebana. Fayulu bako voter te na mboko. Ba vota Félix Tshisekedi. Ceux qui saignent ezala ba preuve te. Ya ko lakisa na peuple congolais mobimba ke ba vota ki Félix Tshisekedi. Ngana na ba preuve. Ebeka okede yo sala. Te oyebeke ngana ozana ngo. Ebeka olobeka ozana ngo. Te oyebete nazana ngo na minute so loko pese formation ya Donald Trump nde naza chaque 8 heures na la information planète. Blague te taka makambo eleka na ndako batu na poto na yebi. Ebongo siko ya monde. Totonga nani? Totonga nani le biana. Macron totonga Macron. Te Macron na mwasi na yebi ke Macron aventurier. Président France. Aba aventurier moro. Na miso bato apesa mwasi ne bisou. Ce air moi ben na faut pas péter mwasi à Macron bisi monsieur va dormir, j'arrive là-bas. Macron mbangu na gondo akolala ozo comprendre parce que talaka président moi si ozo sakala na air mo be bossa Macron bisi Macron ke sokolelanga no basani apo repasser lenga ba caleçon otandiango na singa président moko humble Macron wala aventurier moko. Voilà, merci beaucoup René Abiri. Donc comprenez qu'avec lui anti-stress hein, air mon quoi mais quand peu que c'est pour ça la bien maintenant tu comprends vraiment la souka yo peut sa numéro T mais 27 staff na yo si na peut sa numéro téléphone T pour une raison de sécurité donc oui ba trop de conflits trop de rancune avec des gens trop de conflits nazali le seul star pour René Abiri naza artiste. Vous comprenez? Herbotanga bakomba ba artiste nde ba bimara libanda mboka pona ko défendre mboka. Ngape René Abiri soki na ke bandundu to lufu na ke pe ko défendre pe ka mboka. Bomona nga na valeur te. Vous comprenez? Na valeur parce que na autorité morale na kata mboka oyo. De faut pesa nga pe non respect na oloba boye. Na robua kalibanga vraiment ya Paola Schengen kilo ya Londres, maman na Junior Rombo Motema Floris Saombo. Chandelle battant tout maman paradis.
Maman Paradis, donc azolanda biso depuis Paris. Philo Balakisa. Yende mana kati mana chassé vraiment bi kaka. Philo Balakisa. Balobi triple le triphasé s'il vous plaît, triphasé. Philo Balakisa triphasé, mère double. Nakati Paris Dani Bokombe tsunami, le la kutanaki na maman na biso Denise bakutanaki pe na chef de l'état, ba félicitations na ye. Ngape Rena Biri Kalate na bureau d'audience na ngape. Donc étant Fachi, moi si na ngape Denise Kapajika, yepe fo ayamba presque Katale ya na aspirine na Jérémy Luemba pour souffrir makasi na kin. Donc merci voilà, beaucoup, merci, je vous aime. Voilà. Bisous. Voilà, donc là c'était avec René Abiri, hein, dans le Macron de la presse congolaise. Comprenez qu'avec lui, hein, c'est l'anti-stress. Donc vous comprenez que ce qui m'a dit que ça ira bien. Après, Bakayou, Bozonga, mon hôtel, mon émission, j'ai mis le groupe de la presse congolaise. Pour le moment, Kamamboka, Tesso, Mamboka, Nakwa Benga, Tata Mwasa Benga, Mamaleka Benga, Yaya Benga, Oko craqué. Voilà, c'est pour cela que nous avons la mission pour que tu me capes. Merci beaucoup à Miller Wakou. Ma caméra, une image très très bien. Et aussi merci à mon boss, JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas, le boss charismatique. Merci beaucoup à Georges Louboma, l'homme au cœur sensible. Merci à l'assistance de Jérémy Luemba, hein, l'assistance aussi de Aspirine, ma consort. Et à tout le monde, le groupe de la presse congolaise. Je moi fort pour le bac avec un autre invité si Dieu ne revient pas et que la paix du Seigneur règne dans votre maison et au revoir. C'est 001. Donc tu as un number 1 il y a 001 blague télé loi sur le biso marambiade. Victoria Télévision, Victoria TV et yana ba mon pepa siga yana ba mamna on ndenge na. Donc total la Victoria TV na ndenga ilusa na ndenga makambo potozo ba news alelo a elbiso Victoria TV. Donc aluta continue Victoria certa amen tous ensemble quoi. Total la Victoria TV ya bino sida bile la confirmer nana roboya. Donc biso tout s'abonner massivement na ndenga idéologie ba européen botondana pour bolanda ba faire ya mboka ya par-ci par là. Donc number 1 na bank tous ensemble. Sida bilele la nenga ilusa Victoria certa amen.